Alléluia. Gloire au Seigneur. Nous sommes dans la joie de continuer avec ce que nous avons toujours eu à faire. Qu'est-ce que nous avons toujours eu à faire? C'est la parole du Seigneur. C'est l'évangile. Hein? C'est avec les mamans. Avec les mamans. Oui, quand je dis avec les mamans, mais n'empêche que un papa aussi écoute ce que les mamans se disent entre elles. Quand je dis les mamans, c'est pour que les mamans se sentent quand même que on les intéresse dans les affaires de Dieu. Dieu est pour les mamans et pour les papas. Alors aujourd'hui, nous allons continuer ce que nous avons commencé la fois passée. Nous sommes avec les mamans. Nous avons un texte que nous allons lire, mais nous allons mélanger avec d'autres textes qui viendront après. Donc, ce sikoyo tolingi totanga mukanda na biso, bongo ekosunga biso, to sangisa na mikanda misusu oyo toko limbola yango. Toza kotanga na buku ya 2 rois. 2 rois 4. Tobandi na kotanga liboso. Balobi bototangi na lopoto, ba mama bayoka ka lopoto, kasi tozali kotanga na lopoto, bongo tokoloba ngo na lingala na biso. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari, est mort, et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. Élisée lui dit: que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit: ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Et il dit: va, demander au dehors des vases chez tous tes voisins, des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui sont pleins. Alors elle quitta, elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Il lui présentait les vases et elle versait. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils: présente-moi encore un vase. Mais il lui répondit: il n'y a plus de vase. Et lui s'arrêta. Elle alla les rapporter à l'homme de Dieu et il dit: va vendre l'huile et paye ta dette et tu vivras toi et tes fils de ce qui restera. Bandeko totangi tomoni likamoni tomoni mwasi droit tozoloba ba mama balobi mwasi moko na kati ya lisanga ya basi ya bana ya ba profeta. Donc basi oyo ba bali bango na ba prophète o bazaki bana ya ba prophète balaki kovanda esika moko. Bon likambo ekomelaki ndeko na biso oyo. Likambo ekomeli tomoni kaka ntango aza balobi agangi ntango amoni prophète Elisa azoleka alobi yaka tala makambo ekomeli ngai balingi babotola ngai bana mpona koki kofuta niongo te. Ça veut dire mobali na ye asakofi puis azobisa prophète Élisée. Alobi yo moko oyebi mobali na nga azalaki motakobanga Nzambe, quelqu'un qui craignait Dieu. Deuxième élément moko ozali ko signaler biso. En même temps, koloba ba l'équipe pour la kobotola bano pour na nyongo. Nyongo ekoti na place wana. Balimba botola ti bana. Mais en même temps, ye moko a définir mobali na ye. Alobi mobali azalaki motazali ko banga Nzambe. Omoni makambo tango tali koloba ekotungisa ba mama tango mususu. Mais maman azali matoye na ye ezali aiguisé po yo kama makambo na Nzambe ekopesa ye quand même yano malamu. Omoni mama oyo na kati na basi babimisi mama moko na kati na basi ebele na kati na ligne na ende makambo ekomi ezali likambo linge pesa biso leson moko message moko ezali wana. Mobali na ye azaki motakobanga Nzambe liwa ezwi ye akei bongo sika sikoyo balobi nyongo. Ça veut dire prophète na nyongo.
Omoni essaye lokola esali malamu te to suite loba makamboli na zongeli yango po to yo kango lisusu malamu po omoni makambo toza koloba wa balobi oyo ayebi bosolo ya Nzambe akanga ngo captif te yenda kosambisama na lingi na sambisama te kosambisama na ngai yango libela yango naza koloba prophète alobi mwasi na ye alobi il craignait Dieu mais quand même en même temps baye kosenga nyongo. Cela veut dire quoi? L'air mwasi atikali ata soki tolobi ke na tango bala zalaki na bomoy azwaki nyongo aza moto akoki kozwa nyongo alobi nazwi nyongo na dobi ya semaine na faire semaine na kofuta po Nzambe akosunga na katikati ya semaine liwe yezwi sikoyo yo mwasi oyo tikali soki ya solo o continuer na foi o mobala zalaki nango ndenge ozalaki kobika ezalaki pe nyongo liboso te seke nyongo pe kwali kozala mais ezalaki kofutama na kati na kondima ya mobali yo tikali otikali ndenge nini est-ce qu'on continue na kondima mobali azalaki na yango to yebite eloko ka to yebike tomoni baye ko menacer babotola ti bana. Ça veut dire rien ne marchait. Rien ne marchait puisque azalaki atikali na foi ya mobali na été. Tant vous allez na foi, tout va marcher. Tout va marcher. De toutes les façons, de tous les cas mokilo, les gens mokili ya passe, les gens mokili ya kozanga, les gens mokili ya banyongo, les gens mokili ya ngambo. Yesu ebisi biso alobi na tiki na kati ya mokili yango, na yebi ndenge mokili yango ezali. Mais na tiki bino bo fanda lokola bato ya mokili wana te. Je vous ai laissé donc dans ce monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. La différence c'est que tant que tu kobika na kati na kondima. Na kati na kondima, ndeto ko échapper na makambo nyonso olekia obstacle ezali, ozongia obstacle ezali, okeya obstacle ezali. Eloko kobikisa biso ezali kaka kondima na biso. Eloko mwasi azangaki yango. Baye kotanga sikasikoyo ndaku na ye na mobali na ye asa kufa kine na kimia ndenge Nzambe azwaki atake mosali na ye bakomi kotanga nyongo na sima na ye. Ça veut dire mwasi mama toza kolobela mama to bandaki déjà bisola ba mama to lingi to loba buku ya Nzambe eza koyebisa biso Yesu Masia tango atali bato o bazali pemene ba ye kolina ye tango makambo ekomi mwa matata lera alobi makambo moko oyo bakokai ko digérer yango te tango azali ko makambo ya nzoto na ye na makila na ye o makambo na komi koloba Yesu alobi omoni bozo kokate po bolingi kondima makambo naza koloba te alobi la chair ne sert de rien mais c'est l'esprit qui vivifie. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Dans un boucle ya Yohane. Jean 6, 63. 63, on a vu, la chair ne sert de rien. On a le bien zoto. Na makila eza mo liboso na yango. Tous on a bon par rapport na tant to kutani na obstacle, tant to kutani na likama, tant to kutani na libakumo ko na mokili, to komi kota la gauche droite. Yango na pe Yesu atala ki bato zaki ngabi mais tous on a bino tout le temps. Tant on est sur ma camboyo. Boko kite, boye bakenzoto e kokelo ko mokote. Kaka maloba na ngata ngoza nango, yango ne ko vivifier yo, e ko pesa obomoy. Yango pesa li esprit na vie. Maloba na Nzambe ko kota na kati na biso, eza na kati ba lobi nzoto te. La chair ne sert de rien. Chair yango eza ko bangisa, ndenge tomoni mamoyo, akoki ko tambola na kati ya la parole qui vivifie. Ndenge mobali, so abengi moto prophète. C'est vrai d'aller vivre dans l'esprit. C'est vrai, la chair était là. Mais c'est l'esprit, c'est la foi. Mais cette femme, il n'a pas été dans la même foi que son mari. La foi en Dieu. La femme avait la foi en son mari. Il ne regardait qu'à son mari. Alors quand elle était venue et que le Seigneur a pris son mari, moi ça comme kobeta betamiso. Makamoko beta betamiso. Ezali kaka na mwasi oyo moko te. Mwasi oyo il y a 2 rois 4 T. Ce qui te zongi ne bandeli kuna, ba koko na biso Sarah na bandeko oli bota nyenge kitaki. Omoni na kati bazo la kutu Sarah la ko benga koko Abraham, Seigneur.
Cela veut dire miso na Sarah ezali kaka likolo ya mobali na ye. Mais likolo ya Nzambe ya mobali na ye te. Tango kotanga buku na yo komona. Po epai moko to bien seki. Ça veut dire qu'ils comprendre le kamozo le côté spirituellement. Mais il y a mon qui est et coquille mobali na ye. Alinga ki Abraham makas. Jusqu'à ce que Zaïko benga ye Seigneur. Pe mibali balinga kango mingi. Oh moi si faut benga mobali, benga ye Seigneur na yo. Benga ye, otombola ye. Eza mabete. Mais toali koloba. Maloba makomi na Nzambe lobi tango Nzambe asali mokili. Soki apesi o mayelo ko comprendre. Au moins ni moi ndenge za ko makasi boye. L'air moi ezali ko bima, cela veut dire mutaza ko bénéficier nango aza lune. Balobi lune ako émettre lumière na ye tango azui na soleil. Soleil azali ko aza ko dégager. Mwinda nde to ali ko mona biso to ali ko bénéficier. Balobi lune bongengi na ye kongenga ya lune sa moi sanza. Bongengi ya sanza ezali tango aza ko kene kozwa na kati ya moi. Ndenge moko biso bato poto koka ko emettre lumière kitoko poto ngengisa fandeli na biso poto ngengisa libala to libota toko tozo kana kati ya makomi ya Nzambe ezala mwasi ezala mobali bongo bonisa sikoyo na tango oyo tozwi toza ko citer basi ndamudam to tanga nyoso te kote oyo toza ko lakisa ba mama poto yeba tina ni maloba ya Nzambe za koloba pe na kati ya mabota pe na mabala na biso lokola Sarah alaye kotala kaka mobali na ye koko na biso Abraham alingaki mingi za kitoko mingi mais il a fallu atala akene kotala liloba akene ko puiser na kata liloba ya Nzambe po ye abatela libala ya zalaki nango ya balaye ko ninga kaka mobali na ye abalaye kotala boyambi mbala zaki nango epai ya Nzambe te yango zomna ke tantôt ebongi to labi balobi eza na passage tango baza kolobela ndenge bomo na bango ezalaki espérant contre toute espérance ça veut dire abameki bakiti mais babundani nango Abraham balobeli Abraham bon soki Abraham azalaki amati akiti asimbi bekoki te espérant contre toute espérance. Malgré ça, atikaki kondima na été. Balobi, il n'a pas faibli dans la foi. C'est comme ça, Sarah. Yé lokola, alinga la kiseke yenda lingi Abraham koleka, Nzambe abeka ki Abraham, akeko proposer na servante na ye. Omoni, bolingo ya moto. Soki yo lingi Nzambe, Nzambe na kolakisa yo. Ya lobi, lokola ngai deja wa na kobota lisusu te. Tika kaka na pesa yo servante nango. Est-ce que Nzambe bakuta kana Nzambe mukolo moko alobi na yeke Sarah yo kobota te. Nzambe alobaki na ete ye moko na kati ya bolingo eleki mingi pona kolakisa mobali ke na lingo mobali na mingi mobali na na kotika ngapi fona pese ka bana boloko na zoko kate zwa kasi na lingi yo mingi. Mais au moins kasi kodi ko linga ya moto ko kai na we Nzambe te puisque conséquence to monde ndenge alaki. La conséquence moto apesa ki na bolingo soit disant bolingo entre guillemets apesa mobali na ye mais quoi problème na ye c'est ezaki bolingo moko égoïste bolingo Nzambe ezaki égoïste te bolingo ya Nzambe na mobali na mwasi tokene ko pousser biso yoso na kati ya maloba ya Nzambe équilibre kozala soki to pusani bo ba esima ya koko na biso Sara mibale bandeko mibale wana Léa na Rachel tango bango bazwi bobaye na bango pe Jacob miso bango kaka likolo ya mobali. Au point que lokola Rachel yepe kobote ya lakite akamati sikoyo zuwa atie likolo ya ndeko na ye na mwana yo ndeko na ye aboti na mobali na bango tozola masolo ya mandrangor mbuma toyebi te soki mo ndenge toki kolobela ngo nini mbuma oyo elengi mbuma moko ya kitoko bango babengi mandrangor biso toki kozwa kombo na yango. Pona yango akabi mobali ekomelo kwa liseki mobali ezali te kaka mbetu te po ya lobi kaka soko pesinga lelo oza tour eloko nini nzoto la chair ne sert de rien mais c'est l'esprit qui vivifie. Les paroles que je vous ai données sont esprit et vie. Soko zana maloba Nzambe te bomo ezali te bomo ezalaki te na ndako wana bango bazubango soka mobali aboti bondingani aboti misa buonga te bono zwata mona musala nanga bo pesa ngata na lia zwaye kozwa mona musala botami. Donc cela veut dire
moi si tia mobali na position ya nzambe ndenge nzambe apeseli yo eza te misolo kaka na ye misolo kaka na ye misolo kaka na ye te tia miso epai na nzambe. Cela veut dire bango na kati na bango bazomona kaka lelo mobali akoyaka bazozela nde mobali aya mobali ntango aye na poko lelo eza mobali nga te lelo nga na ase aliaki mbuma na mwana ngai ayaki nango lelo koye epai nango se mobali aza na ye kaka on dirait jouer lelo awa lelo kuna bongo nzambe na kati nango aza wapi mpo soki moto atiaka miso epai ya nzambe alinga azwa mpe reponse ndenge mosusu nzambe mpe na ngolu na ye nde asalaki mpe ke Rachel ya kozwa mpe bana ndenge nzambe apesaki lelo toza na Joseph na Benjamin nzambe nde na bolingo na ngolu na ye mais toli kotala par rapport na biso bato nde toza limité totala epai nde toza limité par rapport ndenge maloba na nzambe eza koloba mpo moto mo mpe na makasi na ye akoki eloko moko te mais ntango nzambe apesi biso maloba bamama tosala makasi toza na kati ya maloba wana tokokende pa ya tobenge soki tantine soki nani na biso wana africaine mpenza mwasi ya Potifar wana Egypte mpenza amona kitoko ya Joseph mwana angani oli amona ngolu ya nzambe na kati ya mwana wana ya moni te ya moni mobali tozona makambo ndete za koloba kaka miso na bapapa to biso ya mama tozoloba ngo toyeba c'est vrai nzambe ko peso mobali mais kotika kana kotala le mobali te continue kotala nzambe continue kotala nzambe ndenge soki lune atali soleil te akongenga te yo pe po ongenga il faut zonga na kati ya makomi ya nzambe makomi ya nzambe alobi ezali esprit et vie la chair ne sert de rien mais toli komona ba mama mingi toli kosuka kaka soko sosi mobali nanga to boy te linga ye nzambe lingi bongo kasi na lekisa kobosana te kozonga na ndenge nzambe apesi maloba na ye po na suka mwasi soko ozali na maloba ya nzambe te yo moto kosufrir yo ndo kosufrir mais soko tie nzambe na kati ya musala oyo za nango libala na yo ndenge ofandela mobali na yo nzambe aza na kati nzambe akogere yango oza komona tango mama oyo tozongi na texte biso totangaki tango mobali na akufi moto etamboli azobeso likambo kosala te asimbo mabe to bakomi te mais ezali ndenge moko vi wana bango bamenaki eza mpe vi tozomene lelo toza komona basali na nzambe bacouple basali na nzambe soki mwasi ayebaki liloba te ata soki mpe mobali ayebi liloba te soki boza bino mibale oza kose couvrir mais soki moko akei déséquilibre ekoti déséquilibre ezokota mpo nini mpo otiaki mpenza nzambe na centre ya bomoi na yo te otiaki nzambe te soki otia nzambe na centre ya bomoi na yo ntango makambo ekoya tozalaki biso mibale tozalaki kolia biso nyonso na sani ya nzambe sikasikoyo moningaki na kokontinue kaka ndenge toyokanaki mais soki eza bongo tokomona baconséquence ekopesa biso réponse na efandeli tozalaki nango est-ce que moko alandaki moninga ou bien alandaki nzambe oza kobika na nsima mokongo ya moninga to oyo moko ozali kobika liboso ya nzambe mpo nzambe abengi mobali te abengi kaka mobali abengi mwasi te abengi biso nyonso biso sofo tolia maloba na ye eza na témoignage moko mama moko mpenza awutaki mboka ngo mpe kaka Egypte aza mosali na nzambe mais ntango ya alongwe mpo aya kopesa témoignage awa na Congo lere mobali asili kokufa bongo atémoignaki mpenza ye moko azalaki convaincu alobi ntango mobali nanga azalaki soki baninga babengi ngai tokenda ata tosala suivi ube tokende kosala mosala boye te il faut nasala papa boye il faut boye bongo sika sikoyo ntango kokende ya papa ekokaki asentir ke oui oyo ezali nzambe alingi nasalela ye azwelinga mobali kaka boye eloko mo mpe azangaki te mama wana ye moko aza kotémoye azali koreconnaître abi ezali nzambe nde moto asalinga bongo mpo natelema nalanda baninga ta lelo nauti ti Egypte na ye ti na Congo mpo lelo papa aza te est ce que fo tozala papa bazala te mpo tosalela nzambe non bapapa bazali baza kosalela nzambe biso tali mpe kosalela nzambe bamama mama telema mama yoka liloba ya nzambe mama ndima makambo oyo aza koloba ezali ya solo alobi kokanga te vérité kokanga ngo captive te libéré mwa ndambo oyo oyebi mwa ndambo ezali te maloba ya nzambe eza mobimba
atezali un mot, atezali un seul verset, atezali un seul texte, eza mobimba, nakati ya texte, nakati ya verset, nakati ya un mot, okozwa mobimba, liloba nzambe ezali bomoi. Eza unité mobimba nakati. Cela veut dire, makambo tolingi tolobawa, totika kobika na sima mukongo moninga. Bika, Yesu nzambe abengi biso, Yesu abengi biso nyonso. Yo potelemi, yo bozosala mosala na, évidemment, oza équilibré na kati ya ndako, mais il faut loba, obandi na ndako, mais il faut balibanda. Makambo ezoleka mingi ba mama na ngai. Toyoki makambo mosusu awa. Tozali informé, toza koyoka. Balobi, balingi changer buku ya Nzambe. Ah, makambo ta koleka kala to alaka te. Le na te ki liboso na lobi, réforme sala makitango wana. Ezaki litene. Tango amoni ke makambo za kolobe ko kamita bitete. Tala ndenge Paul alobi, Thomas Paul, na Ephésiens 2 à partir de 8-9. Alobi nyoso Nzambe azali koto azako pesa biso. En fait, le salut, le biko na biso, est gratuit. Et ça, la makasi ya moto te. Le biko ya moto. Abi, seule la foi, seule la grâce, seule la parole. Na teki yango, tango tokendeki kokuta ndeko na biso, cardinal ndeka lobaki. La parole de Dieu, écoute na mobimba nango. Na polele nango. Mais c'est ce que alobi ba changer maloba. Na ebité hein. Nazolo bandeko nanga po ndeto bokozwa kolanda bato baza pe mabota na bango o etango mususu bayoki makambo to ba kosola te biso ba mama meka kosolola meka kotuna makambo soki eza na nzela te to ndima te maloba ya Nzambe mutu akwa ko changer buku esika po apesa biso buku nini po to yoki kuna baza koloba mingi na ba mboka mususu biso ba africain na moto za mosika te na makambo buku ekomama l'air buku ekomama ezate po moto fulana komi mais molimo na Nzambe Yesu alobi les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. C'est comme le bani to linto changer tango to moni kuna buku ya Nzambe ezali kopekisa makambo yo ya homosexualité ezali kopekisa makambo yo ya par exemple sodomie ezali kopekisa makambo ya inceste. Les alliés ça, inceste, sodomie, homosexualité ou pédophilie par exemple. N'habite en Afrique, n'a habité. Ceux qui sont allés à Kobombama. Mais allez pour le roi Mokili Moussouté. Kuna basiliko comme ça ngo pour le. Ne Bible pesa koboya. Bon autant va changer Bible. Pona yango. Mais non. Soit on doit comprendre autant le maman. Soit on y est bien autant comme la zakoloba. Mwasi na mwasi basangani, mobali na mobali basangani, ou bien la bestialité, moto, akelo sangana na mbwa, hasangana na nyama, ya solo penza. Soko yeba kite mama. Tala makamba solo ba changer, soko ba changer pona yango ou bien le koni. Bokilo na yo. Yo ke no kobota na ye. Est-ce que c'est normal? Bokilo abota na bokilo na ye. Est-ce normal? To mwana ya mwasi na mwana ya mobali, ba komi na ko balana. Balobi eza sur un problème te. Inceste ezate. Soki to makambo nyonso te, mena wana etinda biso to solola na bandeko to sala bango pembeni to makambo eza nini? Mama azolo makambo nini? Tango yo kotuna okozo information ko tambola peut ko ba mais so ba changer buku po buku comme ezali ko cadrer biso buku ya Nzambe ezalaka vie te. Buku ya Nzambe eza pakate. Buku ya Nzambe eza pakate eza d'actualité. Buku tango ekomami ata moko na biso azalité. Bona na liya changer yango. Tala makambo ba mama oyo ngana tsebido na matoyi. To meka epai bozali bomeka kotuna to tuna. Po biso ba mama ba biso toza sima. Mena oyo toza sima te. To loba to comprendre. Tala makambo Nzambe alingi to kabola. Cela veut dire Yesu alobi. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. La chair ne sert de rien. C'est l'esprit qui vivifie. Intervention, réaction, changement, c'est la chair. L'esprit, il fait une dima makambo Bible za koloba. Soki oza mo Kristo. Naza kolobela ba Kristo. Po bato bazana makambo na ba lobeli ba Kristo.
tika maloba ya Nzambe esala musala nango. Que Dieu bénisse sa parole. Les mamans, hein, vous avez suivi. Mes bien-aimés dans le Seigneur, vous avez suivi ce que j'ai adressé aux mamans. Ça veut dire si, par exemple, vous vous retrouvez dans un milieu où vous ne comprenez pas ce que je dis, posez la question. Ça, c'est la langue lingala. Vous pouvez poser la question et vous allez apprendre aussi de ce que je dis. Je me suis adressé aux mamans, mais n'empêche que les papas aussi suivent l'adresse que je fais aux mamans. Que le Seigneur vous bénisse. Soyez bénis, soyez bénis, soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Amen.